Média Télévision, ndenge kaka nayebisaki bino ke na kolanda ti na résidence, mais eza vraiment mpasi komona ke mama akufi kaka lelo. Bacomédien na biso basi bafandi na babar, bazolia, bazomela. Donc mawa yango vraiment toyebi te soki ezalaki kaka ya quelques minutes, après esili. Tolandi bango awa, eza vraiment triste ndenge kaka bozomona bango kuna na babar, bafandi, bazomela loyenge mpenza. Et pourtant toyoki ke mama azalaka, azalaki na ye mutu ya loyenge te. Etala ndenge basaleli ye loyenge awa. C'est vraiment triste, vraiment triste de voir nos comédiens comme ça. À peine mama auti kotika biso lelo, bango basi bakoti na babar, bakoti na babar mpona kolia, kosepela, komela masanga. Voilà, Batista na bandeko mosusu bafandi wana, ebakata mpe na bandeko mosusu baza wana. Donc c'est vraiment triste. Baza ebele, basi bakotikoti na banganda oyo eza nzinganzinga ya résidence ya mama Chako. Eza vraiment vraiment triste, vraiment triste. Voilà un peu comment ça se passe ici. Tobaki tokoloupe ata image moko te. Tokolandela bino, tokolandela makambo nyonso ezolekana. Kuli Media ekiti sur le terrain mpo elakisa bino. Ma Pati, bonjour. Bonjour. Tomoni oyo na résidence ya mama Chako. Yebisa biso, sango wana ekomelaki yo ndenge nini? Oui, sango wana ezwi nga na kati ya tournage. Tozolinga to bakosala tournage, lokola tozalaki baconnexion na biso, tozalaki déconnecté. Alors moko na biso ase connectaki, aomona kaka bato: "Mama Shako, mama Shako akotaki, mama Shako akufi." Alors tozalaki surpris ya komona mama Shako akufi. Tokoti na baréseaux sociaux, toyo kocomprendre ke mama Shako akufi. Alors esalaki mpasi, tokati tournage, tokokaki nde tolandaki awa na HG, tovandi wana ti alela ndenge bazwi corps, baki kotia yango na clinique kinoise. Donc esalaki mpasi. Ok, mama Shako abelaki? Balobi minu. Minu, balongolaki eka minu? Minu misato, voilà. Balongolaki yango mokolo nini? Lelo, soki bamosusu balobi balongolaki lelo, mais ndenge nayoki sikoyo awa, babi basi balongolaki yango, mais monoko nde evimbaki, monoko evimbaki, abanda kokakola te. Donc mpasi wana. Sikoyo bakei na corps wapi? Na Cinquantenaire to na Kinoise? Na clinique kinoise. Na clinique kinoise, ok. Mama Pati, basouvenir nini ozogarde ya malamu ya mama Chako? Basouvenir nazogarde eza kaka ya batournage, tobanda kokutana na batournage. C'est une bonne maman. Babeme balobi so moto akufi, balobaka kaka malamu na ye, mabe te. Me nga namona mabe te, namona kaka mama so tokutani, ambiance ya tournage, puis na bandaki koya mpe na ndako na ye. Puis naya deux ou trois fois na ndako ya mama Chako, ayambanga bien, très bien, tosolola bien, nasala baémission awa. Donc c'est une bonne maman, c'est tout. Donc bandaki komikitisa na age na biso, tokomi na biso bacamarade. Eya moko tobanda ndenge ya Jaki, eya moko Chako. Donc to babenge mama te, nde to babengaka ngai kaka Chako pe te ya Jaki. Donc ah, bon, c'est ça. Merci, maman. Merci. Papa Gabana, bonjour. Moni oza vraiment na pasi, eh? Ça vient du cœur, ça fait mal. Quand je suis ici, na naomona boye, naomona maman, naomona maman comment on était là. Tozalaki wana ntango mosusu totourne batournage, mama aza, mama asola na bato nyonso. Ça fait mal. Sango yango oyambi yango ndenge nini? Eloko nini etungisi mama? Mama abelaki? Je savais rien, je savais rien. Nayebaki eloko te. Na telefone na ntongo nazwi bamessage ke mama akufi. Directement na se dirige eza na place mama azalaki. Mama azalaki na problème ya ya mino. Mino. Lino yango balongolaki yango mokolo nini? Je sais pas, nga nayebi jour balongola mama Lino te, nayebi kaka nayebi solo ke mama lobi azalaki na hôpital depuis 9 heures, bato azali soin na ye te, balobi bango nyonso balobaki wana. Venant ici, venant ici namoni esika mama azalaki ici toyeba ntango ya kotourne na mama batournage mosusu awa nayebi mama comment était souriante avec nous aye na sengo avec biso so toza na tournage na ye ça me fait mal nga naomona boye ça me fait mal je sais pas. Vraiment beaucoup de courage, ba bon souvenir eza ebele, ba mauvais souvenir mpe ezali. Ba mauvais souvenir naza nango te parce que mama na passe na batemps ebele te na ba mauvais souvenir, mais au moins ba bon souvenir nakutani na batournage. Na chaque tournage mama azalaka souriante avec moi, ayebi nga na kombo na nga. Mama ayebi nga na kombo na nga, amonaka nango nga te. Na première film amona ngai, ayebisaka ke yo Gabana me connaît na kombo na nga. Mpe nayaka awa tournage mpe na pa na ye mama parle de trop, ayebisaka ngai, atalaka ngai, asepelaka ngai, naseka na mama, nazala ne bien. Je suis étonné ya koya boye tournage. Donc bozali na tournage lelo? Non, non, naye na tournage lelo quelque part chaîne moko ya YouTube. Nayebi tournage, naye na tournage, bayebisi nga bato tourne eza te, mama akufi. Étonné par rapport à ça. Vraiment beaucoup de courage, beaucoup de courage. Merci Gabana. Bonjour et tendresse. Tomoni awa na résidence ya mama Shako, okolobela biso nde nini yo oyambaki nouvelle oyo? Vraiment nalobi kaka mpo naza mpe kaka moto mpo kaka naloba normal akoloba te. Pourquoi? Parce que eza kake neti nga nayoki esika mama abeli te, tomoni esika mama abeli te, toyoki mpe esika mama abeli te. Nakoki toke tourne, nayebi toki tourne na bafilme na nga, tosisaki yango te, tongaki na programme mosusu, mais esali kaka mpasi. Ngana namonaka te hôpital nini balongola moto 3 mino la fois te. Nayebi te quel genre ya dentiste wana. Mponga monoko yango ezala mpona kofinga biso, kofinga moto akanganga monoko aza te, mais so nafinga te masinga mpe na se. Grand frère na nga Joseph Osali aza na morgue, yango naza na bareserve, mais na temps normal baza na mashako na nko to bango mpenza po na hôpital tout basala balongola motu minu mamunga balongalaka minu balebele bakokota na radio ya minu batali après soki misato balongolaka mibale, balongoli lelo moko, après une semaine balongoli su moko. Basala bongo ya mare tomoni boye ekoki kozala batoucheki na nerf nde toyoki mpe nde batouche touche na nerf, c'est yango nde achevé mama ntina liwa. Et puis négligence ya hôpital. Tomona hôpital mosusu eza nango lokola tombo, tombo libanda kitoko, na kati eloko malongo eza te. Balongolaki minu mokolo nini? Pardon? Balongolaki minu mokolo nini? Nayebi vraiment jour balongolaki ye te. Wana mpo nakoyeba motu mpe na sentiment mpo bakamera te. Nayebi jour balongolaki ye te. Na hôpital wana eza hôpital ya mabe makasi, ata na ndoto nakokende kuna te, ata ya ofele nabomana nanga ata na mama ye na ngai to na campus. Voilà, mama Shako baachevé kaka na liwa. Et puis eza normal te komaki na hôpital, tobino boto hôpital bokomi kobenga bato bopublie mama Shako akufi. Ezali na mission ou alors bozela bakunda nano ya grand frère na nga basipaki na fini. Merci à toi. Bubu aza libanda, bubu ya libanda te. Te, namoni te, tomoni ete libanda. Eza bongo sikoyo tika wana eza lwango Nakobima mpe mingi na kutu na ngai nasala filme moko na esala 2 ans na télévision ya biso na nasima na problème mama na na problème na ndako. Donc azalaki na artiste na ngai te, totala bala batournage te, azalaki mama pour moi. Adi aboti ngai te, mais c'est une maman par rapport ya kozala problème na yo boye, boye ameka na ndako. Donc ndako oyo ezalaki ndako na biso. Donc mpona nga nabongisi être cher moko boye mpona ngai na bandolela mama naza belia te, mama nanga Marie aboti ngai, aza ayaka kojouer mpo na ngai tant que alingi. Mikolo kutu mpe auya joue te, mo abenga mwana na ngai na joue te, mama oyo nayebi te ese pele mpona ye asala mpo na ngai. Ozopesa message nini na bafani na yo keno na matanga oyo bafani na ndenge nini, et surtout bino bato ya théâtre na kolata? Vraiment, yo oza mwana oyo ofandi pene na mama, message nini oza na bafani et surtout mpona bato ya théâtre? Bana babaa ekoka mpe nazongi na ngai. Mama aza moto loyenge te, mama azalaki moto moko bande kokoma mpe nzoto na ye ande kose respecte. Oyo nyonso tu azolela mama, bandeko na biso, tolela mama na kimia, tolela na limemia nyonso tu. Oyo azalaki moto loyenge te. Soki omoni koyo osala loyenge, ndenge olataka tapage na yo, osalango na ndako na yo. Oyo biso tozalaka na bilamba, mais quand même koye awa kolela moto oyo azalaki importante mpo na ngai. Donc tolela mama na kimia, na bolamu nyonso. Ok, merci beaucoup, maman. Merci. Bonjour Elongi ya Kala, tomoni awa na résidence ya mama Chako. Kokoyebisa biso nde nini oyambaki nouvelle wana, ozwaki sango yango ndenge nini? Oya déjà nana bomokilo, soki babengi sango ya liwa mo bozala na ye, bapanike toujours. Soki ya nouvelle ya fête wana, na kozala koseka na matanga, asala ye na pasi. Abelaki? Achako abelaki ntango. Ah, azalaki opéré? Ndenge bato misusu bazolobela, balongoli etwa mingi na information ezalaka awa, alobi boye, alobi, mais après wana nde Nde bazolobela 3000 yango, balongolaki ye kaka lelo kaka to balongolaki avant nde après pasi ebandi? Balongolaki avant, balongolaki avant, balongolaki avant. Nakozala mpe na précision te, nalobaki akufi, akufi kaka mpona mine wana te. Eza liwa eyaka mpona moto nyonso. Mama Chako, biso toyeba mpe tolela avec mama na biso, collègue na biso, aza monument. Exactement. Basouvenir nini oza nango ya mama Chako? Wa eza ebele, eza ebele, eza ebele. Premièrement nanu soki moto apesi yo conseil na vie, oyo premier souvenir premier aza te ke po apesi yo elamba o nini te. Baconseil yango opesaka na soki ovandi boye naza trop jeune epuis linga mosala makasi epuis oza mpe respect na bamikolo okuti na théâtre mito yango ozala mpe na mikolo mosusu epuis nango respecte mpe mo lelo partir wana nini conseil yango opesaka na bénéfice te. Papa Momo, mbote. Okoyebisa biso basouvenir nini oza nango ya mama Shako, epuis ndenge nini yo oyambaki nouvelle wana? Est ce que yo koki oyeba problème yango mpe na mozindo, mpo tozoka balongolaki ye mino mino yango, est ce que balongolaki kaka lelo to balongolaki ye depuis kala, lelo nde esali ke esinfecte, abandi bapasi ti ndenge ye otika biso? Ouais, merci pour la question. Malheureusement, nga aza munganga te mpo nayeba soki akufi na nini. Nga mpe nayokaki nde yoyoki bakendesi balokole mini babe omwa nde wana début ya maladi nayebaki te. Jour ya liwa na ye nde nayoki kaka nde baninga nyonso toyoki ke perdre mama ya biso chaque. Voilà, c'est un peu ça. Donc eza mpasi, aza mama oyo asala mosala na ye bien, eza nzela oyo biso mpe tokolanda ye lokola ye moko Nzambe. Bible lobi: il est permis à une personne de mourir qu'une seule fois, après quoi vient le jugement. Donc liwa eza nzela Nzambe, eza bolonga Nzambe. Kaka na kati ya Bible mpe elobi: si nous vivons, nous vivons pour le Seigneur, et si nous mourons, nous mourons aussi pour le Seigneur. Donc Nzambe azwa lokumu, abatelaka molimo na ye. Oza na basouvenir ozogarde ya mama Shako? Bon, basouvenir ya bien epa mama eza kaka, bon, tolanda lokolo na bango nde bango baza kosala mosala ya bien. Biso mpe tozwa mwa exemple, eza mwa babiloko ya bien. Eza mama oyo abanda mosala ebanda kala, natala ye mpe natala ndenge asala mosala, ndenge asala mosala bien. Et puis lelo mpe biso mpe toza na kati ya likolo wana. Donc Nzambe apesa biso totikali makasi, et surtout famille na ye asima mitema na bango vraiment. Voilà. Merci mama. Ya kobakisa ezali, yo oza mama na mwa temps oyo yo ovandi, oyebi mama Shako, okoyebisa biso bolamu na ye na bamabe na ye, mpo balobi esika basi baza makambo ezangaka te. Ntango mosusu yo mpo ovandaki na ye, omonaki mwa kote moko ya mabe to bolamu elekaki ebele. Babon souvenir eza nini, bamauvais souvenir mpe eza nini oyo oza nango ya mama Shako? Oui, ma chérie, merci. En tout cas, eza mpasi mingi tozo répondre kaka na baquestion po eza mosala na biso, mais na motema mpena eza mpasi mingi kobongisa lokola mama Shako. Tozalaki na ye na mokosa po bango baza baidole oyo biso tolandi na bato monde ya théâtre. Kaka banda bato bango babanda théâtre, biso kutu ata folokele tosalaka théâtre kuta bango kokali na bango, tokomi kobenga na bacollègue. Liwa ya mama esali biso. Omoni, nakozala ngai image eza na problème te. Après avoir kolela mingi na ntongo, loyongo banda bosema koyeba. Mingi kosala bablage, mingi koseka. Ebele na moko tozali na bango balela makasi. Mpe na mabe motumika kanda omomona siliki, omomona omomona bubeyo, mais azalaka nango na motema te. Akosilikelo akateli oyo lingala, mais moko bengi. Merci maman.